1,2 milliard de dollars américains, 1,2 milliard de dollars américains, bandeko. Mobange, donc kabakata koko ya frappe eza kosalema déjà. Bakongole bakolanda, bakoyoka, bakotala, baza kaka boye kidiba. Ndeko Tshisekedi, frappeur en chef, na ndeko Kamerhe, associé na ye, babimisi kopo ya 1,2 milliard de dollars. Bandeko, oyo eza koloka te. Oyo libakala nini oyo na Congo? Ndeko Kamerhe azalaki awa, dircab, makambo ebimi awa o projet de 100 jours. Ndeko Kamerhe ake na Top Congo, ake na batélévision, azolakisa français kitoko: "Oh, c'est le meilleur projet jamais conçu par un président." Makambo ebimi oyo bafakoli 400 millions so mpe 450 millions de dollars. Ndeko Kamerhe akoti prison, jugement esalami, juge ya bato akufi, bana na ye lelo batikala baorphelin na ndenge ya justice na biso ya mavwanga ya zunguluke. Kamerhe abimi, akomi vice premier ministre. Lelo Kamerhe aye lisusu au centre d'une autre machination, kope mosusu susu. Kamerhe abimi, alemba te. Oyo ndeko bakata ye bakamo to ndenge nini? 1,2 milliard oyo masango ebungi na Katanga, kaka boye masango ebungi na Katanga. Alebake na conseil des ministres, bayokani kuna o batinda batindi baministre na Afrique du Sud, baye na Afrique du Sud, bazongi o Kamerhe ake kuna na télévision na ministre Muyaya. Kamerhe abimisi bacarte kuna, azolakisa o nzela boye, nzela boye, il faut 1,2 milliard de dollars. Oh, il faut kobimisa décaissement en urgence soki 600 millions de dollars mpona koassister bafermier. Bandeko, bileko nyonso oyo eleki, oyo bane nyonso oyo, est ce que gouvernement assistaka bafermier na 600 millions de dollars? Kaka lelo boye 600 millions de dollars, balingi bafakola mpata mpo na campagne électorale. Lokola mpe basi bafakoli mpata sikoyo ya Banque mondiale, atelemeli bango na Fonds monétaire international. Gouvernement oyo, donc régime oyo, bakoti grand mai, donc grand piaka. Balingi bafakola lar oyo eyaki ya fonds social, babomi fonds social, basali bord moko boye oyo attaché à la présidence mpo baliaka mbongo ya Banque mondiale. Donc frappe oyo eza susu frappe, eleki frappe, ekomi frappopathie. Donc maladi moko boye, virus moko boye ya eza na kati ya ADN na bango. Bandeko, yango wana emonani kaka koye lokola mpe eza 17 mai, il faut kaka lokola AFDL mosusu, donc révolution mosusu. Nous avons besoin, les Congolais besoin d'une nouvelle révolution plus intelligente, innovante, qui va évacuer, nettoyer la scène politique pour ebimisa système mosusu, remodeler système politique mpo mboka ekende liboso. Mpo oyo frappocratie ya ndenge nini oyo, bandeko? Oyo bakata yango bakamo 1 milliard de dollars, 1,2 milliard de dollars. Ndeko Tshisekedi na Kamerhe balingi basusu bavuzuna, bafakola te. Bakongole, botema likambo oyo.